sur la lecture d'un chapitre entier, tout y est vraiment. Zui botangi ya mokapo mobimba nyonso eza kuna na kati. Ce qui y est écrit, oyo akozwa na motema na ye oyo ekomami, cela se manifeste. bomoi na motema na ye ekomonisama. À se soucier de rien. Akozala na komitungisa te. Alors à ses besoins. Nzambe akokanisila ye na baposa na ye. Na nzela mpo te tokoma etalisi biso na ebandeli. Pas seulement à la fin, na suka kaka te, au début, kasi na ebandeli. Et il est dit ici, elobami awa ite dans Romains 12 verset 1, na Romains 12 verset 1, donc frère, par les compassions de Dieu, na lendisi bino comme un sacrifice na mawa na Nzambe ya kobonzela nzoto na bino lokola mbeka peto esengo na Nzambe, wana nde musala ya Nzambe ya solo. Na suka ekomami ete na ndenge bokoka na kokoma na lisambisi ya solo oyo ezali ya Nzambe, mokano oyo ya Nzambe oyo ezali na esengo. Mbeka ezali mbeka. Et il suffit de penser à Abraham, esengeleka kobanza Abraham offert Isaac oyo en sacrifice. bonzelaki Isaac lokola mbeka. Le Seigneur lui dit, Kolo prends ton ayebisi ye, fils que tu aimes zo mwana na yo olingi et offre-le. bonzela ngai ye. Et il lui dit, Pe offre-le ayebisi ye bonzela ngai ye que je na ngomba t'indiquerai. oyo ngai nakolakisa yo. Fut appelé. Ngomba ebyangami na ngomba ya Morija. Abraham partit. Bongo Abraham akendaka na ngomba yango. Cette obéissance de la foi Na botosi ya kondima wana liée à un sacrifice. oyo ekangami bobele na La mbeka, révélation kuna de la nde volonté de Dieu. emoniseli ya mokano na Nzambe ezali. Sans cela, Soki bongo te qu'imagination pure oyo etikali ezaka babanzo oyo ezokende la mosika réalité. na oyo ya bosolo. Nommons, c'est sans doute en Genèse 22, Ezali na Genèse 22, le sacrifice que nous avons assez souvent considéré, mais il mbeka s'accorde avec cette oyo parole. totalelaka ntango iso kasi oyo ezokokokana na liloba oyo ya Romains 12. Offert Isaac, nous sommes Abonzelaki appelés à ne Isaac. pas offrir quelqu'un d'autre. Awa ezali te ke obonzela moto mosusu, esengeli komibonza yo moko, konyokoma yo moko. Notre volonté, Volonté na biso notre tout, nyonso na biso Dieu, ya Nzambe, afin qu'il po te Nzambe puisse faire à nous akoki kosala kati na biso na nzela na biso oyo akana kosala. Dans Genèse 22, il est écrit, Na Genèse 22 ekomami et le premier paragraphe, na molongo ya yambo au verset 2, Dieu dit alors, na molongo ya mibale, ton fils, zwa celui que mwana na yo Isaac à la campagne, oyo moko na likinda oyo olingi, kende na ngomba ya Morija en holocauste, kuna okokamba ye lokola sur l'une mbeka des montagnes na moko na bangomba que je t'indique. oyo ngai nakolakisa yo. Et il le fit. Pe asalaka bongo, Il se mit en route. akotani na Et le Seigneur nzela, Dieu le rencontra. Nkolo Nzambe akutani na ye. Sima Nous l'avons. C'est ainsi que nous le lisons, quelque chose d'autre eut lieu sur la montagne. ndenge totangi ke eloko mosusu ekosalama na ngomba wana Dans 2 Chroniques, chapitre 3, na 2 Chroniques verset 1. chapitre 3, Chapitre 3, 2 Chroniques chapitre 3, verset 1. molongo ya yambo. Salomon commença alors à bâtir le temple du Seigneur. Salomo abandaki kotonga tempelo sur la montagne na Yerusalem na Jerusalem na ngomba ya Moria, où le Seigneur wapi Nkolo était apparu amimonisaka à l'endroit na esika que David o avait Dawidi désigné pour cela, aponaki mpo na Nkolo sur l'ère du Jébusien Ornan. esika oyo ba judicien baza ezalaki nini? Les pères de la foi ont tous suivi Tata le même chemin. na kondima balandaka nzela moko moko wana, balandaka Nzambe moko, kosalela Nzambe moko, bango banso batelemaki na botosi ya liloba. Nous le voyons au même endroit. Donc tozo komona bango esika moko. Là,
où Dieu a rencontré Abraham et Isaac. Epai wapi Nzambe akutanaki na Abraham na Isaac. Epai wapi akutani susu na Dawidi na akutani pe na Salomon. Là où la maison de Dieu epai wapi kutu ndako na Nzambe etongamaki a été construite. Epai wapi etongamaki sur le lieu où les hommes ezali esika rencontré Dieu. Bato bakutani na Nzambe dans l'obéissance. L'obéissance et dans la foi. Na botosi na kondima. En parole, mais en acte. Na maloba kaka te mais na misala. Sacrifice. On n'avait pas honte de ce que l'on aimait ou l'on epai wapi bosali mbekate. Donc okoki kutu te koyanula na oyo nkolo asengi yo te. C'est là que Dieu était présent. Wanande parce bozeli mbekande place Nzambe azalaki. De son nom et qu'il a répandu wanande mabanzo ya kombo na ezalaki nde asopi mapamboli ne koleka. Abraham asalaki oyo biso banso esengeli tosala oyo Nzambe mpe azosenga biso tosala. Nous lisons dans Romains 12. Tango tozotanga na Baloma 12 gros titre mokonzi munene likanisi munene ya mawa na Nzambe ya bosali malamu na Nzambe. Bolingo ezanga bilongi mibale, bolingo ezala kosala malamu. Toyebi ke ezali makambo Nzambe asengi biso. Une grande liste. Molongo munene ezali moto te akoki kokokisa yango na ye moko te. C'est vrai. Kasi banso eze kopesa na bobele na Nzambe. Na tie elikete nous pouvons vraiment le prendre par la foi. Tokoki pe kozwa yango na kondima ndenge ekomami na Romains 8 verset 32. Ndenge nini Nzambe akopesa biso manso te elongo na ye. Il nous a donné, il nous l'a donné. Apesa biso, apesa biso. Kati na Kristo nkolo na biso. L'amour de Dieu. Bolingo na Nzambe. Et yembama na loyembo. Ainsi la pensée de la parole dans l'épître aux Hébreux. Na likanisi na liloba na mukonzo epa ba ebelo. Il le punit et le châtie. Azako oya lingi azako beta bango azako sembola bango. Hébreux 12. Les sombo ko ya mutuya oyo okutoki ko cholate ezali ya tata azako sembola mwana na ye. Équivalent. Pas de manquement. À soi-même et pardonner aux autres. Si l'on a des moments de grâce de Dieu, mais un faux amour. Soki tozana bangonga oyo tozotika esika na Nzambe te mais bolingo ya lukuta oyo ezoko linga te ke esiki moko te eleka ezotika nyonso to eleka te apportera un jour un mauvais fruit. Wana okubuka mbuma mabe. Et si nous comprenons soki tososoli malamu Nzambe et croyons de tout cœur sa parole, tondimi na motema mobimba liloba na ye, il le dit lui-même, celui que j'aime alobi yango ye moko oyo ngai nalingi nazali kobeta ye nazali kopesa etumbu. Na Hébreux 12:11 que tout châtiment nous paraît pour le moment agréable mais affligeant. Nyonso to kombeba oyo nza tokozwa ezomonana na biso na kati ya pasi mlokola mabe mais kasi totikala komona pe mutu na kati ya pasi azoseka kasi yango eza na mutuya esengeli kozwa etumbu ke sika kolia pe na komela. On se procure l'un et que l'on manque l'autre. Soki tomi kanisi wana tozo kozanga kokanisa pe muninga kasi pa na Nzambe eloko moko kozanga te. Nzambe azali tata solo. Il n'a jamais un caprice qu'il devrait laisser passer. Atikala komona nzombo moko boye oyo atika eleka elekele na mutu te. D'incohérence, mais toujours en grâce et en patience. Kozanga kotosa ezalaka mabe na bolingo ya solo azo pesi biso etumbu pote biso to yoka yango
éduqué. Ndenge wana esengeli to edikama po na botosi ya liloba. Mwana oyo atikali kozwa etumbu te akoki kozala obéissant na 80% te. Ce que cela signifie, wana ene koloba nini? nous connaissons et ne trouvons jamais les limites. Soki toyebani me limite eza te wana malamu te, mais soki tokomi bana na Nzamba solo tokomi tika kolo ye moko kuta kosala ngo na ye moko kosenga ya sala boye soki toboyi te silencieux, kasi tofandi kimia toko koloba o nkolo si je ne le comprends pas maintenant. Ata na sosola ngsa sipite avons-nous pensé en tant qu'enfant et bien boni to banzi lokola bana mike combien de fois boni to banzi et on nous a laissé passer to banzi lokola bana mike ke to sali mabe batiki biso basala eloko te, mais kasi Nzambe aza tata solo ya zokoloba na bolingo ya seko azokotangisa biso kolandisa mokano na ye kolandisa pe liloba na ye bolingo ezala na bilongo mibale te tozala na komona mabe na bolingo ya bondeko. Soyez plein de cœur. Tozala na motema na limieme ya baninga. Ce qu'il est écrit pour la fin des temps que parce que l'iniquité ndenge pola komi ke na mikolo suka du plein grand nombre se refroidira. Le sumu nanko ekofuluka bolingo ya ebele ekozwa pio. Ne peut tomber que celui qui a été oyo akoko kweya kasi oyo akangama kitoso solango biso banso kasi oyo azali likolo na likolo te moya kweya ezate si on n'est pas dessus on ne peut pas être coupé soko za likolo te bako kata yote soki bolingo na Nzambe etikala ko pela na motema na yote jamais ekokufa esengeli to misenzela to senzela pe baninga pote tozala na bonkonde ya koyoka liloba nyonso pamele nyonso tu na Nzambe. Na mulonga zomi na bolingo ya bonzambe ya bandeko tozala na motema tonda bolamu wapi motema ngo eza lelo wana ndakisa munene et celui qui cherche son pareil sur terre wazokuluka oyo aye na mokili oyo ne trouvera pas. akomona ete qui savait toujours distinguer s'il se tenait sur la plateforme motoyo et exposer la parole de Dieu. Motoyo ayebaki tango yiso kososola soko atelemi lisike na eteli esengelaki te asosola akoko senga moto te aloba kaka na bolamu du mal lorsqu'il a réprimandé une fois ndenge le pentecôtiste ndenge ndeko Branham mwa mabe esalamaki ntango apamelaki moto ya bapentekotiste kasi alobaki akoki kosala yango te atako ezalaki na ngonga ya malamu mpona kosala yango kasi motema na ye ezalaki na bolingo ezalaki na bolingo ya makasi biso banso pe totangi makambo ngo mpe totali nsima na mate yango tobaki ke nyonso ezokonganga eza olo te. Tout n'allait pas aussi bien pour tout le monde que ce qui était parfois nyonso pe ekendeke malamu mpona bato banso tu te na ndenge bato mosusu bakanisaka na ndenge ya libanda kasi pasi ya moto oyo ayebaki bien ke mwa mbindo ezalaki esengeli kokokisa yango na ndenge ya Abraham lokola batindami oyo bakendeki pai na Sodome na Gomore bakende po te babimisa Lote. Une simple remarque. Remarque. Ya moke dedans. Eza makambo ebele na kati kuna. Le plus grand service. Musala nini ya litoma munene ezali. Les deux hommes les plus connus si cela. Atako bato moko bayebani na mokili oyo.
Et parce que c'est justement cette déclaration pote qui est faite, liloba oyo a été faite. oyo Je esalamaki ne peux m'empêcher de penser à l'interview ekoki kopekisa ngai te nakanisa na mituno batuna ngai na Londres. de Dieu de l'époque était là et qu'on lui a posé la question: moto na nzambe azalaki wana batunaki mutuna est votre position vis-à-vis des catholiques? etelemelo eza nini epai bakatolike? Azongisa eyanuki ye azali pembeni na bakatolike. Et bien sûr le journal publie cela en entier. Solo journal elobaki yango mobimba. Que nous pourrions nous poser mutuna oyo tokoki komituna répondu l'homme de Dieu lui-même. moto na nzambe alingi ozongisa eyano nini? Qui était-il proche? Nani azalaki pembeni na Il banani? n'avait pas besoin, azalaki na posa te même pas aux journalistes, ata na bajournaliste quoi que ce soit, ya koloba ta eloko nini oyo ya il se mutuya tenait devant azali son Dieu, kotelema liboso na et nous nzambe na sommes ye reconnaissants. epi biso mpe tozozongisa matondi mpo na yango. Avec une bouche azalaki na munoko par laquelle il pouvait parler. epai wapi akoki kolobela. Branham n'était pas infaillible, ndeko Branham azalaki infaillible te, toyebi yango biso banso. mais il kasi n'y a jamais eu d'homme infaillible sur la terre. kasi moto oyo akoyaka te na mokili oyo aza te, Son intermédiaire est ezali infaillible. nkolo nde na nzela liloba na nde aza infaillible. Et puis, le fait que nous ayons reçu des psaumes tels comme base, na lelenge tozwi bapsaume comme base lokola matei ekomami. et c'est un psaume des Koraïtes. bapsaume mosusu ya bakoraïde. Frère Branham ne parle jamais que de David. ndeko Branham alobaka na David te. Dieu dans ce psaume est Dieu de David. Et alobaka te, absolument rien à alobaka eloko moko te, mais David mpe atikeli kosala eloko moko te na mokili oyo. psaume ezalaki ya David te, à traduire. ezali toza na mpasi ya kolimbola yango. Maintenant, il ne parle que de David et David n'a awa absolument rien à voir. azolobaka na David, mais David aza na eloko moko te na mokili. La sueur coule alors du front et que l'on se dit, frère Branham, wana mitoki ekiti na bilongi alobi o moto na nzambe elingaki atanga mokanda oyo malamu. Nani yango akomaki psaume? Nani yango nkolo nango? que cela se passe ainsi. Nzambe alobaki te nyonso elekaka bongo, qu'aucun homme ne peut être infaillible. ete motu moko te akozanga kokweyisama. À la même signification. Lite nyonso tu ezali na ndimbola na yango. La même chose que ce que nous avons tokaki dit. koloba ndenge moko Et le tien, ta vie et la mienne. oyo ya David eza ya ngai, oyo ya ngai Ce mpe qui a été dit. oyo nyonso te elobami atako nini oyo bakomaki Où et quand et wapi ata wapi ekomi. mais cela nous montre wana ezotalisa biso ke bato bazaka bato. peut les utiliser d'une nzambe akoki kosalela na bato ndenge ya kitoko atako bambeba wana. Arrivé aux deux autres personnes que nous ne mentionnons pas. tokoki kokoma na bato mibale te tokotanga kombo na bango te. Dit et écrit cette chose. bakomaki mpe makambo yango. Dieu n'aurait pas parlé à travers eux. nzambe asololaki na nzela na bango te. Dieu a vraiment pris ceux qui sont fous aux yeux du monde. nzambe azwika bato ya liboma oyo na miso na bato ya mokili akomisi bango bato ya mayele kuleka bato ya mokili oyo bazomona bato ya mayele. Bénédiction pour nous et salut pour nous. bango bazalaki lipamboli mpo na biso. Que les choses soient confondues. wana ekobebisa moto atali kanisi moko te. Devient grave que lorsque des fanatiques arrivent. wana ekomaka mabe ntango bafanatike bayaka kokota na biloko wana bazalaka kaka ebele. Je les ai rencontrés si c'est un lapsus je na si nakutani na bamama mbeba moke boye na likambo oyo ya 7000 na 700. ndeko Branham alobi likolo ya 7000 oyo bafukami liboso ya bale te. Et voilà qu'il dit plusieurs fois. kasi tala aye koloba mikolo ebele ba 700 chiffre ya 700 na esika ya 7000 tosembole yango na banzembo na monoko na biso ya kiallemand na matei oyo ya anglais 700 ekomamaki kaka bongo. mpe nakoki koyebisa bino na bandeko bazalaki koloba wana eza efungami na nzambe, eza bofungami na nzambe. ekozala 700 kasi 7000 te. Qui a pris cette révélation. moto oyo azwaki révélation wana Si au sérieux, c'est le vieil ami du sud de ezali moninga na ya kala. Il a aussi
ye wana et il a 700 personnes de l'Inde. po kuna pe na Inde azaki pe na 700 personnes 630 peut-être ou 535 et pembeni ya 670 ou 5 azalaki na akoki koloba yango prophète alobi yango 700. Et qu'est-ce que c'était? Ezaki nini? Il y avait des esprits trompeurs. Azaki na milimu ya lukuta Ainsi jusqu'à aujourd'hui. ya kokosa bato tikino lelo. Ce qui n'est pas conforme à la Bible. Oye kokani na Biblia ne te. peut jamais être de Dieu. Ekoki kozala ya Nzambe te. Est encore un homme. Il peut se tromper. Moto nyonso koza mutu akoki komibungalisa na nzela. On peut se tromper. Je n'oublierai jamais. Moto akoki pe kobunga nzela. Branham conduisait. Nakoki kobosana te. Des lumières étaient cassées. Ndeko Branham azo pusa mutuka. Lumière moko ekufaki batunaki yo uti wapi. Azongisi bango na Jérusalem. Il y a des frères. Ba frère bazui que les deux villes. Alobi ke ba ville wana mibale na Phoenix ti na Tucson na Jéricho ezali Jéricho na Jérusalem ba ville wana l'extirper avant le millénaire, avant le millénium. Liboso ya millénium ezaki nini eza mulimu ya lukuta. En plus ils sont stupides. Pe na koleka baza pe bato ya liboma baza mayele te soki bazaki mayele te bangeli loba eloko te. Sera toujours distingué. Moto oyo azaki na mulimu na aza mulimu na Nzambe ya kososola lilobo ya solo. Se tromper et où Dieu a vraiment parlé et donné une révélation. Epai wapi Nzambe alobi pe apesi pe emoniseli. En ce qui concerne cette parole, na ndenge etali liloba oyo soki tolingi koyeba pe na kososola yango nini yango mokano na Nzambe oyo ya malamu kosepelisa ye ndenge totangi na Romain 12 esengeli kosala lokola Abraham asalaki ndenge bato na Nzambe nyonso tu basalaki kotosa na botosi ya kondima na kondima na bosengi na Nzambe pe kobonzela mbeka ndenge Nzambe asengi yango tosengeli kosala yango kolandisa Romain 12 verset 2 oyo nyo etikali ekolandama na ngolo oyo epesemelaki ngai nalingi ete moko na bino akanisa mpo na ye moko koleka te. Romain 12 verset 3 n'est plus vraiment possible ces derniers temps. Wana eza pasi te eza pasi na mikolo nani yango akoki mimona. Il n'y en a guère. Bazate moto ye moko azomizwa na mukumba na ye aza na bakoki ya komitalisa ye moko liboso na Nzambe vraiment en présence de Dieu. Et alors tout s'évanouit. Bango nyonso bazosepela toyebi tas de misère nous sommes. Ndenge nini ya mawa toza nango eloko ya malamu eza te kati na moko na biso soki tokoki komona yango ezali Nzambe nde moto apesi biso yango tomemi na ye biloko na biso moko te. Nous devons nous efforcer d'avoir une estime esengeli na biso moto banza na lulenge ya malamu mesure de la foi que Dieu a attribuée à miso na kondimo Nzambe apesi na moko na moko. Souhaitons que nous aussi nous soyons de ceux qui biso tozala bato oyo bazwi kuta epa na Nzambe epimelo ya kondima epimelo kati na yango eza na esika ya bule nyonso eza na esika na yango. Comme cela a été expliqué plus loin, tokoki pe ndenge wana elimbolami kati na mosala na kati ya eklesia kati na lisanga ezala na mateyi l'assemblée, que ce soit celui qui préside, ezala oyo azokokamba se déroule harmonieusement manso eleka na kitoko de l'assemblée du Seigneur. C'est wana ndenge esengeli na kati ya lisanga na nkolo. Si l'on disait aujourd'hui à quelqu'un tozala biso banso sembo soki bapesi moto lelo liloba na mpamela comme la réponse serait peut-être réponse eyano ozala ndenge nini la personne dirait je ne me laisserai rien dire de toi. Alors moto akoloba nakolanda eloko na yo moko te. Mais alors nous devrions tout de
tout de suite avoir l'honnêteté de dire esengeli tozala ne bosembo ya koloba ndeko na ngai yeba malamu ete ozali nanu ya nkolo te na ndenge ya kotambola boye oyo ezokondima te oyo pamele na nzambe aza na esika na moto oyo azondima te pamela kasi oyo atelemi epai emibale oyo batelemi elingi koloba asali angele te na ndenge oyo nzambe atie kati na lisanga na ye ndenge atie alima na ye esengeli kome ekomami esengeli tosenzela na mitema ya baninga kati na eklesia banso oyo bazali kati na lisanga esengeli bazonga na alima oyo ya nkolo asengi wana nde litei moko ya alima na eklesia ezalaki na pasi na mituna na biyano ezalaki makasi. Il est dit, que devons-nous faire lorsque nous exhortons des enfants? Tokoki kosala nini tant tozoko exhorter bana. Et ainsi de suite. Et alors frère Branham avertit et dit, de Branham akebisi bango alobi, nous devons tous nous y soumettre. Ezali ndako na Nzambe biso nyonso tozala na se ya bokambami ya molimo. Dans l'assemblée, il monte la garde, il surveille. Diacre bazo ko tala lisanga, bazako kolo ba policier. Il s'est produit un tel glissement de terrain. Awa mabe moko ezokwea na kati ya lisanga makambo ezokoya kaka minene soki ndeko Branham azongaki lelo oyo mbele abangi ndenga mwene makambo ezokobebisama na kati ya lisanga yango mpenza eyende mabe koleka ntango eleki mabe koleka. Tout allait encore à peu près 30 ans ezalaki makambo ezalaki kotambola malamu bobangi na Nzambe ezalaki kati na bandimi. La langue était toujours un peu déliée. Solo monoko ezalaka kaka bafongoli yango kolobaloba kasi ezali mpe makasi lokola minu te. Mais la situation actuelle telle qu'elle est, lolenge ya sikoyo ndenge ezali eza mabe ndenge ezalaki 10 ans. C'est insaisissable. Nous avons des choses à déplorer ici. Le paysage politique, l'économie, lolenge ya muki ya buku kamba mboka na politique na économie pasi kaka dans le bon sens. Nyonso ezotambola na lolenge malamu te. Mais tout en désordre. Nyonso tekali nyamu. Le nom grec Diopolos signifie en français. Le nom grec. Pardon. Celui qui met en désordre. Diopolos. Ezoloba na kiallemand ke. Il exerce sa fonction. Ezali muto yazo nyonso tuko bebisa. Porte pas tous ces titres. Ce qu'il fait, il le fait plutôt bien. Oh yazo kusala ka sala ngo malamu. À notre détriment, mais en fin de compte, tout doit nous servir ou nous servira. Na suka nyonso esengele esunga biso oyo Nzambe alaki na eklesia oyo nyonso apesi oyo nyonso ati nyonso ezala ete ezala kati ya eklesia bayamba yango mpe bandima yango. Nzela mosusu ezali te oyo alingi akende mosika na yango akokende mosika mpe na Nzambe. Solo awa bolingo na bondeko nde ezali oyo tozi balobi wana tobanza yango te. Boyebi ta mosusu toyekangami mpenza bien te tozoloba mabe koleka me esalaka mabe mpenza esalaka pasi kasi nyonso twana esalamaka na bolingo ndenge tozobanza yango kasi bolingo ya bondeko ezalaki ya kati na mitema esengeli ezala na moto bato bayambani baza kosepela elonga moko wana esengeli kososola ke Nzambe akoki alingi abongisa libota na ye
na elongi ya bonzambe te me na motema penza ozolika mona nzambe koma ya yo oyo azali ata tata ya ba brigand ou bien tata ya ba assassin mais motema bongo te motema ezokosa mais motema ya malamu michopo na bolingo na bondeko ezala kati na mitema ekota ntina mitema na biso naza na ndingisi ya koloba yango nayebi oyo nzambe asi alobi te me elobami molongo zomi na limiemi ete moko asepela na moninga napesaka esika na ndeko eza teke mpo naza drole te mpo nazomona bango lokola koleka ngai nde bongo makambo esengeli eleka na penza solo ndeko mobali ndeko mwasi esengeli tozala bongo tolingana tomona baninga lokola baleki biso wana nde lipamboli na nzambe koya ndenge tokosala biso banso esengo moko na moko pambola makoleka na molongo zomi na moko mo mosika elobami relève du zèle, soyez plein d'ardeur dans l'esprit, prêt à servir le Seigneur. Bozala bobelemi pona kosalela nkolo musala. Verset 12. C'est ainsi la chose, la seule chose, pas dans les circonstances, pas dans les situations, mais dans l'espérance. Et ensuite, ezali to osalela nzambe po likambo boye salami pona boye te me na kati na elikia dans la souffrance, kati na pasi tozana elikia. On ne peut tout de même pas dire à l'affligé chante. Tokoki koyebisa na moto oyo azo na mawa toyebisa yemba toyemba na bao baza koyemba tolela na bao baza kolela tosepela na bao baza kosepela. Le verset 12 de Romains 12, soyez joyeux dans l'espérance, passant de la souffrance. Verset 17. Tozala kozongisa mabe te likolo ya mabe aux yeux de tous les hommes. Na miso na bato banso. C'est possible aussi que autant qu'il dépend de vous, vivez en paix avec tous les hommes. Tindaki ete mpo na yo tobika na kimia na bato nyonso ata bato ya yauli bavoisin na biso te soki ezalaki kotala mpo na biso malamu tobika malamu. Des hommes de paix, nous ne pouvons faire autrement que bato na kimia bakozwa bobele kimia bakopanza bobele kimia. Ne vous vengez pas vous-même. Bomi lukako se venger te. Car il est écrit. Po mate komami ngai nde na kubukanisa. À la nature de celui qui nous a rachetés. Tala lolenge ya oya sikoli biso. À la vengeance, nous disons Seigneur. Benga na lolenge kubukanisa te to kolobete kolo limbisa bango ba ebelo ba kusala te. Moto. O azili bolimbisi na nzambe pembeni na nzambe akoyi kosala lolenge mususu te akolimbisa kaka baninga à tous les autres. Baninga nyonso. Dans le 5e chapitre d'Esdras, na mulongo ya mitano mokapo ya mitano ya Esdras toujours Esdras chapitre 5 verset 1 mokapo ya mitano mulongo ya moko Age Zacharie Mosakoli fils d'Ido le prophète Zacharie fils d'Ido baza kusakola pa ba Yuda de Juda et de Jérusalem au nom na Yuda pe na Jérusalem na kombo na Nzambe. Arrêtons-nous un peu ici. Totelema nano muke na likanisi oyo. C'est l'histoire du peuple de retour. Likambo yo ya libota na bana Nzambe na kozonga na kati na okangami na bango au nom du Dieu d'Israël. Et lobamaki na kombo na Nzambe na Israël oyo mulimu na ye ezalaka likolo na bango. Vous savez, nous avons déjà souligné que tosili ko beta sete ke matei manso toujours avoir deux jambes. Esengele ezala makolo na munoko e koza matei moko ezali te oyo tokoki mopepe ke komema te oyo bato balobi te oyo bamemi na matei na bato te kasi matei nyonso esengeli ezala na esika songolo ebandaki
tous les fondateurs de religion epai bafondateur oyo ya baeglise oyo tokoki kotanga mpe bakombo te baza kotambola mpe na makolo na bato wana baza na se na bokambami moko wana baza na se na molimo moko baza na matei moko bamormone baza na baprofete na bango babudiste na baprofete na bango batémoin de Jehova na baprofete na bango bango banso baza na esika songolo na bato na bango matei na bango elandi bato na bango awa ezali likambo na Nzambe ke baprofete ya Nzambe molimo na Nzambe ezalaki bobele ezalaki likoloka baoyo baza kosakola te kasi molimo na Nzambe ezalaki kozala ntango kokokisama ya masakolo wana ezali kokokisama ntango makomi wana ezokokisama molimo santo ezalaki likolo na kokokisa bilaka wana eza mpo na ngai ya motuya monene ete Nzambe na Israël oyo azali likolo ya baprofete akambi libota na bana Israël ezalaki lisusu likolo ya basakoli oyo bakoki kotalisa kombo na nkolo na nzele ya liloba na Nzambe yango nde esengeli kosalama mpe lelo oyo kuuta epai na Nzambe na eleko oyo eza kitoko nkolo azwi mokumba ya nyonso nalingi makasi version oyo ndimbola oyo Esra 5 age prophète Dido basakolaki na Yuda na Yerusalem na kombo na Nzambe ya Israel oyo molimo na ye ezalaki likolo na bango ekumisama ezala kombo na nkolo wana nde bato ya solosolo ya Nzambe epai wapi molimo na Nzambe ezokofanda likolo na bango ezofanda kati na liloba na Nzambe efandi na liloba na Nzambe euti na molimo moko wana oyo ezalaki kozala likolo ya basakoli nyonso nde ntina yango molimo ezokofanda likolo na bango epai bazali koloba na Bayuda. Il n'est même pas question ici d'Israélites. Balobi apa na bana Israël te. Bazolobela pona Bayuda na Jérusalem. Na kombo na Israël na kombo Nzambe oyo molimo na ezalaki likolo na bango. Bato ebele babandaki na kofilosofe na kolobaka tribus ont été amenés et non les 12. Balobaka tribu mibale nde ememamaki kasi 12 te 10 te lelo oyo mpe Armstrong na bato mosusu babanzaka ke 10 tribu wana babunga 10 tribu babunga bazokanisa ke bazongisa bango te na mboka na bango na elaka. Ceux qui ont été amenés ont pu revenir. Boy ba memaka bango bazonga. Parfois, les choses sont aussi claires que les tables de multiplication. Makambo eza polele lokola tableau ya multiplication. Elles se perdent. Elles ont alors le trône royal de David auprès de la reine Elisabeth à Londres. Na bamuso bakalisi eza kuna epai ya Elisabeth na Londres kuna zokande komami polele na baenseignant minene ya Biblia baza kobunga na makanisi na bango moko na oyo Nzambe ya asali ndenge eza kitoko na koselela Nzambe na kati na bosokemi na makambo mindondo te. Toyebi que frère Branham était lui aussi dans une grande attente de toutes les choses. De Branham azaki na kuzelaka na makambo ebele elingaki koya. Tango eleki tout ce qu'il a prévu. Zamba kosala oyo nyonso tobongisaki. Soyons nécessairement pressés. Tozala na biso pressé te. Faisons ce qui a été
tosala oyo esalamaki awa toyeba ete molimo na nzambe molimo moko moko oyo efanda likolo ya basakoli nyonso oyo nzambe ya Israele atindaki molimo moko moko efandaki lisusu likolo ya ndeko Branham molimo ya nzambe yango ezali likolo na bato nyonso oyo bakoti na liloba oyo na lisakoli oyo etiami na ntango na biso oyo na molimo moko moko wana kasi esengeli batikala na kati ya liloba ekomemi sasi mpe na mokanda ya lettre circulaire eza mawa mpona bao nyonso to bazoloba makambo na mwa ndeko Branham alobaki na Chicago liboso na bato baprofesseur baspirituel badocteur na théologie na bato ebele nyonso asantaki ke ntango azoteya yango bato moko bandimaki te oyo makambo aza koteya. Il a lancé le défi. Pesi bango mundenge azui Biblia. Et il a dit alobi si quelqu'un pense soki moto azo banzete ke onga na lobi ezali sembote bota courage ozwa Biblia na yo oya pembeni na ngai wa totala pe alobi soki okosoki okoki koboya yango na Biblia te boye fanda kimia soko tutuni lelo bato nyonso to wana bato balobela biso makambo ya kake sambo wana na nyonso bazoloba batelema awa bazwa Biblia po batalisa. Vous avez dans la Bible, oyo bomoni na Biblia botalisa oyo komami na Biblia ndenge Jean komiango sans qu'ils le voient. Ils ont quitté la parole de Dieu. Moni pete ba longwe na liloba na nzambe oyo ba mikoti saki ndenge tolobaka avoir l'impression temporaire esengeli tukozala mwango moke boyo nete mwa bolole moko boye kasi course. Na mobembo te. Nous ne sommes pas faits pour cela. Tozali Dieu ne nous a pas destinés à cela. Nzambe ya cannabis po na bongo te. Nzamba cannabis to fanda kimia. Quand la colonne de feu s'abaisse. Tant colonne ezokita. Nous lever seulement quand elle s'élève. Tango eto telema pe soki yango pe telemi. Tango ezokoba. Dire ce qu'il a dit. Toloba oya lobi. Tous les cas. Na makamo manso. Il reste le Dieu. Atika la bobele Nzambe. Oyo yo ya liloba na ye. Peut accomplir bien des choses. Nous causer du tort. Mais Dieu le veut et si nous vivons, c'est nous arracher de la parole de Dieu. Ça, il ne pourra pas le faire. Dieu est si profondément ancré en nous. Liloba na nzambe ekoti penza na bopikiliki na miteme na biso ekoki kopikwa mate. Juste il entre jusqu'à derrière le rideau. Tikino kokote na sima ba rideau. Sima na rideau nini ezali? Avec qui? C'était qui parlait? Ezaki na mtu azo koloba. C'était ezalaki bobele nzambe mtu azo koloba na sima rideau. Jean dont l'encre s'étendait jusqu'à bato oyo longo na bango eketi na sima rideau. Bazalaki bato ya bato te. Bazalaki ya bato nzambe. C'est vrai. Et c'était pas un homme qu'ils avaient écouté, c'était Dieu qui l'avait écouté. Ezalaki mutu te bazako yoka nde nzambe. Bayokaki nde nzambe. Nous pouvons en être reconnaissants même. Esengeli tozongisa matondi pa nzambe. Ata to betami ata to sembolami na liloba. Dieu nzambe terriblement du bien. Asalaka biso malamu. Du bien. Asala biso malamu. Car il nous a mis à son école. Dans la biso na école na etelo na ye. Et azako pesa biso éducation. Tam susi sala kapasi kasi ezaya bolamo ezaya belé kati na yango. Le reconnaître au moment de la
esengeli tozongisa matondo ntango ye azosembola biso tosepela bongo tozongisa matondo epai na Nzambe ete molimo oyo ezali kola baprofete ezala epai ekola frère Branham epuis biso mpe toza na soni mpona koloba yango mpe te toza mpe na yango tosukisami boye ngai moko mpe Nzambe abyangi mutu moko lokola musakoli na eleko oyo abengi bato mibale te ata misato te kasi moto moko nde epai na ye nde amimonisi na likonzi na moto ye moto azwi mokumba ye nde atindaki ye nde moto alobele biso na kombo na nkolo liloba na lisakoli na bitelemi lisambo ya etelemelo ezalaki kokitisa mituna bango ntango azokokota na ema ya bofongwami kuna toyamba eyano na Nzambe balingami Nzambe alobeli biso na mikolo oyo alobeli biso na baparvis extérieur te na sanctuaire te mais na esika ya bule akei tikino na arche de l'alliance tikino na ngolu na kiti na Nzambe wana nde afungoli biso liloba longo yango ekoti kati na Nzambe eloko moko te ekoki kolongola yango. Les deux prophètes ont parlé aux Juifs de Juda. Ba deux prophètes basololi na ba Yuda ya Yuda na kombo ya Nzambe oyo mulimo na bango mulimo na Nzambe ezali likolo na bango. Et particulièrement lorsque nous nous présentons ici bisope tango tozokuya awa liboso ya libota na Nzambe etikate pakolami na Nzambe epakolami na molimo bopemi ya molimo Dieu puisse être ainsi avec nous. Nzambe pas à la bongo na biso Ceux qui entendent la parole de Dieu ete baso baza koyoka liloba na Nzambe balenda qu'ils soient édifiés balendisama bongo babonzela Nzambe mbeka ya molimo. Il ne reste que ce verset, le verset 2. etikali bo molongo oyo ya mibale. Après cela, Zorobabel, fils de Sétuel, simanango Zorobabel mwana ya Sétiel et Josué, fils de Jotsadak, na Josué mwana ya Jotsadak bango nde esengelaki batonga ndako na Nzambe na Jérusalem na lisungi deux prophètes de Dieu na lisungi ya basakoli mibale ya Nzambe soutenaient po baza kosunga bango un véritable soutien. Soutien à sol. L'argent que toutes les collections, les collectes, basangisi bambongo et tout ce qui existe na oyo to ezozala de Dieu basunga au milieu du peuple de epai wapi basakoli bazali katikati na bato et des ordres na mitindo ya Biblia ete epeselama batongaki yango mabe te batongaki yango epai oyo Nzambe amonisamaki epai ya Abraham epai ya Salomon epai ya David ekotongami na esika oyo temple ezalaka na ebandeli kasi nyonso tu baboma yango kasi baya kotonga lisusu baprofete bamitiaki na mosala de ces deux prophètes de Dieu. L'expression est également très belle. elobeli eza kitoko bapasakoli ya Nzambe na kombo ya profete te baprofete na Nzambe eza molimo eza kofanda likolo na bango te eza molimo ya Nzambe na Israel. Bato ebele baza na molimo tolingi nde molimo na Nzambe efanda likolo na biso ete oyo esengeli esalama na kolandisa mitindo esengeli ya bule na kati na bokonzi na Nzambe pamba te tokotonga na bule tikate Nzambe pambola biso na oyo toyoki na poko na lelo tokoki kosalela yango
na lukumu pe na masanzoli na Nzambe na biso. Amen. Amen. Notre Père Céleste, Tata na biso azwa likolo matondo mpo na ngongo ya ngolu pe toyoki lisusu liloba na yo oyo olobeli biso na lolenge ya botata. Nzambe na biso tolingi kozongiselo matondo kokumisa yo kosanzula yo na koyeba ete bilakano ezokowumela ke ekobebaka te. Tozongisi matondi mpo na bongo yango tosanzoli ngolu na yo koba kozala na biso nkolo. Pesa biso lolenge tofanda na kati ya maloba na yo ete koyoka bobele oyo ozolobela biso oyo olobela biso epa na yo lokumu mpe masanzoli na ngongo ya pokwa na kombo na Yesu Kristo. Amen.